Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini otubombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité mon nene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sana ba pepe congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koebi sa bato ba makambo o ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo peto lo bato la kisabango bo solo po ete mboka na biso ete de liboso po ete ba pepe congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Sana kolanda emission na biso ya Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali na lisengo mingi mpona kopresente bino ba emission na bino obomesana kozela mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini? Lelo tokolobela bino ba point ebelebele oyo etali biso ba diaspora congolaise pe mboka na biso la République démocratique du Congo. Bandeko babolingo boye baka ete mboka na biso la République démocratique du Congo ezali mboka oyo tango bato bazali kokanisa makambo ndenge na ndenge pona koluka ete esika bakonzi bazali kobongisa bango bazali kolinga kobebisa tango wana bakongole bazali koyeba te ete tozali nde koboma mboka na biso sanke tomi yeba. Bandeko babolingo, lelo oyo moto nyonso tu akomi komona evolution ya mboka na biso ndenge lelo ezali kotambola. Lelo ba opposant congolais oyo bazali awa libanda ya mboka bazali koyela biso ba masolo ya lokuta ya koloba ete bolanda makambo wana ya ba 5 chantier te bazali kokosa bino botala kuna na mboka ndenge makambo esi ebebi eloko ya malonge ezali te bakelasi ezali te bahopito ezali kofonctionne te bamakambo ebelebele. Bandeko babolingo, ntango bango bazali koloba bamakambo oyo bango bazali kokanisa ete bazali korelate biso situation moko oyo ezali ya sika na miso na biso. Alors que soki totali bien bamakambo nyonso tu bango bazali koloba ezali kaka badega oyo bango batikaka na ntango ya Deuxième République. Bandeko, lelo oyo bango bazali koloba ete bahopito ezali kofonctionne te mpona kaka ndenge bazali koloba makambo ya balokuta ndenge toyebela bango. Me tokoyebisa bino eloko moko bandeko, na ntango ya Deuxième République tozalaki na hôpital monene oyo ezalaki koporte meme kombo ya ya mama ya mokonzi ya mboka mama yemo. Me boyebi ndenge nini hôpital wana situation nango ezalaki bambeto etikala ba eskelete ndeko soki okoti na hôpital mama yemo oyo bakodisi hôpital soko ye na mousi na yo te ndeko okolala likolo ya mabende oyo ya bambetu wana mabende nani ayebi yango te na ntango ya Deuxième République. Lelo bakomi kosala soki lingala facile efilme mwa esika moko mpona kotalisa na bato ndenge situation ezali bango bakomi koprofite botala ndenge mboka na biso ebebi me makambo bozali kosala boza kobima batente bino boza bakomedien parce ke bozali kobosa na ete badega oyo nyonso tu tozali komona lelo bino nde bato ya Deuxième République nde moto botikeli biso yango. Bandeko,
Bola kisabiso eloko nini oyo bino botika ki penza ya malonga na Kinshasa wana. Oyo eke lelo bo kukiko otombo la mosapi molo maete. Gouvernement oyo to, republik oyo yembalo yo, yangonde moto ebebisi yango. Boye misabiso, eloko nini oyo botiki na kati na Kongo oke lelo bo koko lo baete. Ata la totika ki eloko bo ya malonga gouvernement wana ebebisi yango. Eloko nini. Bandeko. Bama kambo nyoso. Oye zali komona na lelo kosala manamboka na biso. Ezali kaka ba effort personnel. Ya Joseph Kabila pe gouvernement na ye. Parce que mbango ba ye kokuta 0-0 elo kote na kati na kesi ya l'Etat. Nyoso tu ba konzi ya Deuxième République ba mema ki yango. Alors ndeko. Ce qui est bien au coup, si peuple mawate, vous avez dit que bino mokoki kokosa nde bato bazali mayele te ba ignorant. Mais biso bato yo tozali mayele oyo totangi toyebi ka meme mboka ndenge etambolaka. Bino bozali bato oyo bokoki koya kotalisa bino biso te po boloba ete mboka na biso ebebi. Parce que botikaki eloko te boyebaki nyonso. Joseph Kabila na gouvernement na ye bazali kotravaye na kati na mikakatano. Mais botala bato oyo. Bino botiki la kibango, banki di Zaire à l'époque, botiki yango 0-0 bokimi na mbongo nyoso. Bokanisa gite bolobi e bako kongate bako sale eloko te men, bo moni ndenge nzamba bimisi bango na kati na mikakatano. Bo moni ndenge, mboke zali kotongama, malgré bolingi kondimate po ete bozali mitema mabe, bozali batomoko bozali kolinga kobleir peple, pona kokosa ete, eloko moko ya malonga kuna na Kongo ezali te, alors que vous allez commencer à être mboka ezali kokende seliboso. Bato bazali kokende Kinshasa ba diaspora congolais oyo mingi bazali ko voyager na Congo. Mingi bazali ko kamwa pe kimpelekese na kimpelekese baza kondimate. Tango baza kokoma balobi ah! Ba makambo tozali koyoka kuna na bapoto ndenge ba diaspora congolaise mosusu bazali koloba. Oh Congo eloko te, Congo eloko te me. Bazali ko sala comparaison na tango ya Mobutu na tango ya Kabila bazali ko mona ete progrès ezali. Ebele oyo bakel Congo bazongi ya bazali ko loba yango. Mais moi bato bazali awa. Bazali ko linga ko faire croire na bato ete eloko moko ezali ko marcher na Congo te ko kamwa. Bandeko. Il faut boye ba yango ete. Bato e nyonso tu makambo bazali kosala, bazali kolinga komanipile bato. Lelo yo, bazali koyebisa na bato ete. Ah non, tokokende komarche le 19, ndeko. Tozali koyebisa yo. Papa, yo mo tozali na libota na yo. Vanda, na kati na fami na yo, na libota na yo. Mokolo ya le 19. Po bato oyo. Bazala kamba le premier ya koya kozwa bato ndeko boye to marche mais ce qui likambo ezui yo ndeko oko munda na yo moko moto ako assiste yo azali te. Il faut to yeba ka ndenge nini bato bazali to kendenge mosika te bandeko ata 10,000 fois to kozongela yango mozwa exemple ya Arma Tungulu. Arma Tungulu akei ba ye awa Arma Tungulu boye moto nyonso tu na tango wana azalaki na posa ete amona na liboso ya kamera. Po ete mokili elobela bango. Me mwasi na ye atikali amundani na makambo ya tribunal ye moko. Na tribunal abandaki kokende ata opoza kongole moko ta yaki po asiste. Aza kokende kosamba na ye moko nan tango ba ye kokata likambo na ye. Nandenga zwi faktir na ye. Bandeko. Yango tozali koyebisa bino eh. Il faut que la maille ma congolais. Bato bazali ko luka ba intérêt na bango. Bazali ko luka ba intérêt na bango. Lelo oyo. Basali mo fantaisie ma kamba lokuta o armatu.
tungulu ero. Mais arma tungulu ero. Bino bato bo pesi moto titre ya ki ero. E bon o mwa si na ye. Pointe 2000 ero ya pamba. Bozo melanango pema. Pointe bo pesa ye asini sa makambo na tribunal. Boye bike. Mama wana esika zali. Po makambo mosusu eh. Balo baka yango boyete. Mais maman wana esika zali. Azako regrette ma kasi. Azako regrette ma kasi. Po ete tout suite juju ma fuite de gauche à droite. Azako regrette ma kasi. Na comportement na bino. Bato bozali ko benga oba opposant congolais. Azako regrette. Yangwala. To yoga ki fuite pa ya moto moko ya lobiete. Akoma na ete. Soki bazo benga azuya karga telefon. Achaga na yekanga miziki ya nzambe. Po ete. Akoma ko evite na ememe. Ba opposant congolais ba benga ka ya sa comprendre bango ko kamo abandeko. Papa Motamba, tchela bisonano ba miziki, tchela bisonano lo yimbo, e bongo sima, tozongela masolo na biso.